Jésus. C'est ma question. Ok, na musalo sala ka maman, est-ce que vous avez avantage tout vous avez des avantages? Bon, papa Moussa, na biso tosalaka baavantage ezali soki circulation ya mbongo po toza na balimona biso toosala mosala mingi tonasalisa misala comme mbongo aza nango na poche eza ya okoka te tozosenga na bakonzi ya mboka na biso soki basali vraimen ke mbongo ecircule comme il faut nie na bapays mosusu mbongo ecirculaka olingi tozala na baavantage na mosala na biso adefo obimi na ndako ntongo oye kosala mosala. Bon, les clients ont fait ça, montant à Moussala, oh, il y a ça, oh, il y a ça, ils ont réclamé toujours, mais ils ont réclamé pas ça, là, c'est mieux pour ça, là, on va faire de bon, on va ça, la mission, on va faire de mission pour la vie. Donc, tu vas, on n'a pas si n'importe quelle mission pour vous. Mais ça, pour ça, la mine, mais à toujours bénéficier du tout. Parce que vraiment, ça m'a pas si n'importe quelle mission pour moi, on te doit faire la vacance d'amour, pas mais quand on va à la mission. Batala kaka avantage na bango te po tozo nyoka mavoma makasi biso peuple na bango toyeba te tosuka wapi vraiment ne pabo biso baso ko bimana tongo na ndako bayebi ko ye musala me ko ya musala boye mbonga malunga te okozonga na ndako boye mbonga obimisa ndako ko te mona na te no yaki musala en tout cas vraiment bakonza mboka to me koza mutia malamu po to bayeba ko sunya biso bandeko na bango. Excellent, mais est-ce que ndenge bosala rabo po to waki mkonza mboka pesa ki mbela to mitindo ya kozala na cash ne pendant le travail pendant na bureau na ebité biso to kocha to kucho sans cash ne est-ce que dérangement ezate papa ngapi na pona cash ne na otia ka cash ne pona kobanga bakonza mboka lokwa na za na nga na kati ya bureau na ngai na mona nga muto ya kokotela nga kumisanga te ponga nde na bona na ri adefa kosu kosu mo pepe ndenge ezali soki na bile mikanga cash ne wana pe mapasi. Donc, on a la moni policier, on a vraiment, je le dis franchement. Si on a moni policier, on a un cache peut-être que on a un goût de sac, il y a un mot et ça. Si on a le bilan, il y a un mot. La tienne, on a moni que soldat, on a mis sur la moupanie, on a tiens pour la zone bang, il y a 25 000. Bon, on a un goût de passe, on a mis sur 25 000 de Kouta. Il y a un combat sur qui n'a tient à ta awa na litori. Tant on a mon soldat, il y a un matissé soldat, les qui n'a pas la qui n'a l'oroli. Pour la rebattre la zone de la rangamoko. Papa. Ok, mais pendant il y a temps babatin Covid de l'exaki. Ebité bino bo bando vivande ni na musala muke bo sala o. Est-ce que difficulté za ina banda pendant temps Covid ya coronavirus quoi. Papa, nangonga oya confinement ngaku tutema confinement na yeba na nga moto. Na yo yeba ka tema confinement nde makamba ko ya makamba coronavirus. Confinement vraiment sali biso passe makasi a defolonga na musalo yeka na ndako kimika distraction na ndako botala kana ndako bana makelele ko ganga na ko ganga passe oyeka ko lekisa na musala okobona awa na vanda musika mais na kolonga awa na biro na sala na kena ndako makolo transport ezate ba taxi men no ba mota ba matisi ba mbongo na bongo yo longa na ndako tongo komi awa salite journée mobile ozongi na ndako makolo lobi na osu na tango olabdo ona choate okolamu ko ye a peut-être a muda ko ya ko kabilo moi 500 francs au lieu le RP leki mais ko bana ndako bana bacho makelele boye yo za yaya ko bela yaya pesa kampo mukate boye oza na moto sali so ni na baleki alepona ko kima makambo oto ye na vanda na musala to leki et toujours que carburant ba chauffeur ba komba ba sema demi terrain aux camion on va quitter le bosso fouille transport fouille aujourd'hui donc éviter ce qu'on a moi idée moi parole au boxe pour m'amboana ba chauffeur et ba ça la peuple wana vraiment pas ba chauffeur makambo ba mibandela ngo kala vangu tu confiner banda chauffeur akomba kolongane kaka wana akolongane kaka kimbanseke po abima kaka kingasani abombe Saint-Thérèse suki quartier bongo bambo ngo pe mike te ba komika place ezaki na place à 300 fois 200 fois 500 fois azo me monsu na banda munda na ba chauffeur na bandeko na biso ba chauffeur to suna na lokola bango ba réclame ko carburant to yeba to nyonso wana de base ezaka ba konza mboka po ba konza mboka so ba lingi ba socialiser vie na biso très bien to kozala malamu mais bango pe soki bazobeta biso kaka kara yango azosala ke to nyoko makambo oya de fois biso so tomati na transport ngape ala munoko na lobela ba chauffeur bino boza boye ndeli bango pe boyebisa biso mama biso pesa biso te biso pe to biso ba carburant to ketika ba versement ba tuba ba kolomi tuka de autrement on ça les ala te to senga kana ba konza mboka ba yokela biso mawa tala biso nde to zabu
tonyoka mapasi ndeti nga pena boye nalati nanga boye me naotambola makolo na banda kotokaka lisusu bakonza mboka botala biso pena bana na bino toza wana vraiment bon wana vraiment na part nanga namoni kasalika bien te po abeta po tala bagaspillage ya mbongo mosusu bimi soki batiki abeta te ezala pe kaka bien me wana kobetela nanga yango sete te wana kobetela nanga yango sete te me nzambe don ye boketu mpona boketu wana atika ata kofi soki pake ebeta makambo ne po tala kaka nyonso eza baambiance bato po balela kofi makasi baza kuna batika ye ata kotika abeta po tala kaka na bandeko na biso baartiste atoyebana kozala asocial ntango ye azoliaka mbongo ayeba pe teke peple ayebaka pe peple ezonyokama ye na ngai mune soki ale bazalaka ateke na avantage na bango moko batala avantage na bango moko soki bamoni ke mbongo eleki bakolukelango ata bamoye mosusu basayelango mpo esunga mpe ata peple congolais. Ok, merci ndeko kaka totondi botondi mingi ndenge oyambaki biso na biwono epi odise tozaki ntan na yo ya kosola na biso antoka totondi kama botondi mingi merci beaucoup biwono kombo na ngai Biz ebele babengaka Bizman naza informaticien en chef na cyber NCM oyo ezwami na place Sainte-Thérèse na Njili référence na biso eza vraiment complexe scolaire Elikia toza wana tozopesa formation en informatique toza pe en bureautique et nyonso etikali tozosala yango na matière informatique e marie déjà tozo avancé par la grâce de Dieu toza wana tozosala mosala mpona kosepelisa baclient na biso bayaka kovisite biso nde tosepeli mpe lelo toleka na nzela na yo mpo bapo nyonso na bayebi maison na biso te na badécouvrir biso te bayeba koyeba nini biso tosalaka nini kozala important mpona bango na misala na bango na bafete na bango na bainvitation na bafiche na baimpression t-shirt toza wana mpona bango mpe na formation ya bana na bango mpona informatique parce que nayebi ete na bandako ebele baza na baproblème bana baza na baordinateur me bazoyeba kosala yango te bandeko ebele mpe baza na baanalphabet mpona monde oyo mais soki bayeba na biso na cyber NCM bakozala jamais déçu bakozala toujours satisfait. Ok, mais ndenge botravaka boye badifficulté nini bokutana wana mosala wa mikanda badérange bino te l'état boza en ordre ou comment? Merci papa journaliste pour la question na yo nasepeli na yango vraiment makasi parce que otouche vraiment esiko ezoswa biso du jour au jour na mosala na biso oyo surtout maison eza ya kofungwama boye na mboka na biso Congo eza rapasi donc chaque jour toza na tracasseur chaque jour bato ya l'état koleka ongai économie ongai environnement ongai mpe meya ongai culture art donc mosusu aiso nauti na biso wana donc trop de questions trop de makambo ezolekela na biso chaque fois bakoyaka ofiche ya bo patente ya bo impôt ya bo donc toniokwamaka makasi biso tosenga même na l'état si c'est vrai batie biso document moko oyo ezosangisa makambo nyonso ke baservice wana ezala départage misu classe eutaka toyebaka te ora o avis de passage biso service ya koko mais service oyo nauti oyo ya bango kala te mosusu eye donc niokwamaka makasi bambongo ezobima mingi ezosala ete moyen to se retrouver eza te nokona boyeso ezocontribue nango na fomi nakanga maison parce que tokugane nini à chaque fois ozaka bimisa baservice chaque fois ovandaka o biso service yako o biso service ya kimbope o biso service ya kodon tolembi baservice ezotambola trop mpe ya lokute eza mpe mingi na moke oyo nzambe azopesa biso to na moke oyo tozosala na barecette na biso journalière oui wana tokolobela eloko elaka économie donc so tolobi ete esunga wana mbala moko ekozala pasi parce que vi baservice ya leta bamakambo oyo tozotikala nango na moi eza bokoya moke kasi ezosenga na biso ete kosalaka bamoi koyeba kobombaka ndambu soit koépargnaka quelque part soit na une banque moko boye wana nde permettre dans un bref délai otali boye moi mbongo moko bien ebimi wana esuli yo esuli mpe libota esuli mpe maison parce que tozala toujours na besoin fourniture loyer babesoin na nyonso tofuta yango chaque mois mais ndenge mboka ezokendele
ezosimba vraiment makasi te mais tozomekaka kosala mo économie na moke etikalaka parce que soki oti loyer osoyeba fourniture otika nango omwa moke insuffisant même mais tozomeka ozobombaka malembe na mwa ndako ekoka emengi mpe kosunga libota. Merci. Bon, bien. Bon, dérangement kozala nango mpona mambo ya cash te surtout soki tozotambola balie public nde balobaki tozolataka na biso mais eloko yango yaya eza vraiment pema olatango banda ntongo ti mpo eza pasi te naza nango nayaki nango naza nango nalataki na ngai yango kasi molunge naokoka yango te yango napemisi yango na mais nalataka na ngai yango mais nako etali covid vraiment eye kobebisa mosala makasi ebebisaki mosala vraiment makasi depuis na yango natango babalance état d'urgence ba biso mbala moko tokomi vraiment par terre mpona nini parce que client azopréféré amibatela na ndako ke aya awa azopréféré azala na ndako na ye mpo amibatela covid ezwa ye te ke aya na maison parce que maison ezali publique ezosangisa bato na lolenge so ya ye awa koyi kozwa malade esalaki ete biso tokomaye bapiaka tokofungola boye biso talitaki bafilme olembi o badolala okangi maison okei donc covid mpena eye kobebisa yango tosengana bakonzi ya mboka bamunda mpo eloko elimwa na moko po ezobebisa makambo makasi me bandeko mosusu esengai bavoyage makambo ebele bilo mosusu tosalaka eketaka na congo central moye ekende eza te po mboka bafrontière nyonso ezalaki na bloke me toyebeke na moya ya nzambe nyonso ekozonga à la normale ndenge ezalaki po toyeba koévolue na baactivité na biso me ndenge mpe bautaki kofungola lisusu mpona baactivité mosusu ete bato batambola makambo nyonso tomoni déjà ke mwa sava ekomi kokota mwa baclient bakomi koya lokola ndeko omoni bazosala mosala mpona baclient mpe bakomi koya mwa moko mais toyebi ke ti le 15 ntango bafungola vraiment nyonso toyebi ete nyonso ekozonga lolenge ezalaki nebandi ndeko merci lisusu mpona question na yo oza na raison na yo to vraiment ya dollar ezoperturbe makambo ebele to ya dollar ezopesa biso vraiment mpasi parce que matos tosombaka na dollar fourniture en dollar ndako tofuta en dollar mais alors que okei osombi eloko na prix mosusu ntango oya ekomi so prix mosusu ezopesa mpasi ezopermettre biso te tosan sortir gouvernement yeba vraiment kotala makambo ya to wana tovandaki botoki oyo ekiti mais en un clin d'œil ezongi na mosu ba 19500 bakote mosu eza mosu ba 20 000 donc okomprendre te mboko so tokende wapi dollar wana ekobebisa biso vraiment makambo makasi biso tosombaka papier tosombaka encre tofutaka courant tofutaka mai neti mopango tozali awa nyonso eza na dollar donc ezopesa biso pasi neti ndako ozofuta $150 combien en franc donc bayeba kovandisa vraiment makambo ya to wana parce que tokoki kovivre boye te dollar eza mokonzi ya mboka te mpo ya koyeba kodomine ekoma koperturbe makambo donc ezopesa basi papa ministre soki azotala ngai ayeba kotala makambo oyo mpo eza charge na bango bakoma baministre te mpona banyama bakoma baministre mpona bato donc bayeba kotala peuple alingi nini peuple akovivre comment soki to eza likolo okenda wenze eloko ya 200 ekomi 1000 francs eloko ya 2000 ekomi 6000 donc essence ya makambo eza te toyebi te soki tokufa soki tosala nini na moke oyo tokotaka tokokoka kovivre te bayeba kotala makambo wana etali to mpo makambo nyonso ezonga normal congolais avivre alia à l'aise bon bandeko wana ya bacombattant baza na poto bango bakoma kotelemela makambo nyonso baconcert nayebi te concert afali mpe ezalaki la même chose sikoyo ya profil oya na février yango bango mpe bazoluka batelemela bon soki bango bazoluka batelemela lolenge wana nga na kopesa bango raison te po confiance osala mosala na ye balowe sale basali bakamba réservation mpo nyonso babeta yo loba babeta te mpona makambo ya mboka soki ozotelemela makambo ya mboka yaka awa na kini ya kotelemela baoyo wana soki kotelemela te otelemela bango à travers artiste moko wana nga nazomona ngo vraiment eza na nzela te soki bango bakombata basangana lisanga na bango baya kotelemela bakonzi ya mboka awa na Congo po nyonso wana bazosala eza lokola mwa ya mbula mibale eza na mona efe te so bali kotelemela bango baya kotelemela bango awa na Congo wana nde kozala mie pe artiste ayasala mosala na yazwa mbongo na yo telemeli mpona mokonzi ya mboka qu'est-ce que lui eza avoir avec le mokonzi ya mboka non c'est pas bon wana pena na kotelemela kokechu wana wa yango wana lobaka place wana baa na raison baluka méthode mosusu méthode wana yango te oye biso tozwami na biso mosika te tozali na
place Sainte-Thérèse, na avenue Kamina numéro 1, référence na biso complexe scolaire Elikia. Nous sommes au Bakolika en Elikia. Bâtiment moi site eza wana batongaki ba maison eza tellement ébélé. Référence na biso maison Ismaël. So komika na maison Ismaël, omoni maman cyber café communautaire NCM. Toujours wana tozozela bango baya tout moment pour la contact na biso toza na 089 98 40 78 089 98 40 78 wana so babengi biso bana moko toyamba bango mpona kosala bango misala mpe oyo nyonso bakozala bango kosa na mwa ya email bakotuve bino ndeni na email toza na cyber ncm 001 @gmail.com cyber ncm 001 @gmail.com. Ok, merci mingi vraiment nous yambaki biso esi biso ntango kosoka nayo en tout cas botondi mingi vraiment merci beaucoup mpona tondisaka mpona biso. Éternel, j'ai cherché à toi, mon refuge, que jamais je ne sois confondu. Délivre-moi dans ta justice. Incline vers moi ton oreille, incline vers moi ton oreille. Alléluia. Este Salomon 21:32. À toi de me secourir, Jésus, de me secourir. Alléluia. Sois pour moi un rocher protecteur. Une forteresse où je trouve mon salut, où je trouve mon salut, Jésus. Alléluia. Tu me dirigeras, tu me conduiras, Jésus. Et à cause de ton nom, tu me conduiras, tu me dirigeras, Jésus. Tu me feras
entendu. Jésus, qu'ils m'ont entendu. Car tu es mon rocher, tu es mon protecteur, ma force terrestre. Jésus, tu es mon salut.